Kiti, yo. Wa violé, wa problème. Eh, Kiti, Kiti, nakomi mwasi na yo. Nakomi mwasi na yo. Kiti, yo lingo viole ngai. Naza moninga na yo. Nazozala. Kiti, okosi na ngai te, moki na ngai, naza moninga na yo te, Kiti. Naza mama leki na yo, Nzambe na ngai. Kiti, ezalaki na kolokola mwana wapi? Oza ndoki, ngai viole ngai, viole ngai, ngai viole ngai. Ndoki nyama. Keba na yo. Komela ngai te. Okemisaka moninga na mama e. Mama, mama, yo. Beta ngai, betanga mama, papa. Betanga, betanga ndoki nyama. Yeka viole ngai, viole ngai. Alors, nazo boyisa sute. Alors, nazo boyisa sute. Ntango etani na mokili ya Kongo, Kongo molili esili ye. Kelechi alingi te batia ordre na ndako, ndako ezala be lokola jamba, ezala be lokola jau. Dadi Eringo, Dida Eringo monga mongo. Alobi na nga, alobi mama. Soki otomona biloko yango atie na badodane, ozoloba ifo atiela ododane. Tala oyo eyaka ndako na yo te, Teresi. Eyaka nango ndako te. Manke na yo, somaka na yo ngai. Eloko nini? Eloko nini? Mbandane yo. Mbandane yo. Mama, naza mbanda na yo te. Na mbanda na yo te. E bamosusu baye na biloko na mikeko nde bakoki atala nga te, avandisanga na natala bino te. Nga na kosakana na nga te, nakosakana na ngai te. Oui, je suis à l'hôpital, ok. Oui, je suis à l'hôpital, mais là, je ne sais pas encore ce qui est ça. Massimani, la Providence. Chez le docteur Guinan, oui. D'accord. Pas de problème. Bisous. Ok. Nayoki barapport no depuis na ndako na yo, ok. Na bino eza ndako na yo te, Teresa. Naosimba na nzoto, c'est-à-dire naosimba na nzoto. Nasimbi ya moto ya liboso, nasimbi ya moto ya liboso. Osanga nini etele kwa Rafael? Olia mbongo ya tata, ofuta ndako na mbongo ya tata. Yo bima, yo bima. Sa charge na ye. Oyo biloko te. Natina koleka. Bokase. Mwamba, mwamba na na yo. Mwamba. Mwamba tala. Nati bien koleka yo. Donc yo longwe chez yo, osa pito pa ya ndako mpo na kombo na nga. Mama tika ye nabeta ye. Mama. Mama nabeta. Yo muchopi na okende na ye. Yo muchopi. Teresia, soka, Teresia. Chafu, Teresia. Chafu, Teresia. Teresia. Changement ezali. Ok, ça va. Alors, un changement ezali. Wana bengeka mpona ordonnance. Moi nde bovandi wana nabengi oza mobali Dieu a donné, Dieu a repris, ton père n'est plus. Quoi? Mais Herman, toi tu pleures quoi? Tu es un homme. Hein, Herman, viens, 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 viens. Oyo okufeli nkombo ne nani? Okufeli nani yo? Okufeli nani? Raphaël. Papa abenga te. Raphaël. Mwamba. Papa abenga yo. Raphaël. Papa, mwana kotula kaka buzoba boye. Mais papa, viens d'abord. Viens d'abord mon fils. Hein? Dis. Ils ont habité. Oh, ça dit oui, c'est bien. C'est bien. Il faut yiba quand même façon nini oyo okoki komemela likambo. Ozali ozali moto oyo tangi makasi. Il faut kozala na savoir vivre. Grande sœur na yo Theresia okoki pe koluba na ye bongo te. Papa, toi tu penses que nga nako tolérer Theresia make mama respect na misu na nga? Non, ezalaka te. Chérie, Ndako ekomi foyer to nini? Bato ebele bakomi na C'est quoi ça? Apaise toi papa osolola na yo. C'est ça. D'abord, il faut oyiba eloko moko. Ndeko na yo ya mwasi oyibi yango malamu makambo ya mwana na ye alingaka te bato bakota. Alors, likambo oyaki koloba, oui c'est bien bon. Mais façon, façon na yo ya koloba. Yo okanisi nga mpe nazali content na buzoba eza koleka. Naza content te mais nakosala nini hein mama? Et puis papa. Bino nyonso lozali bana nabwaka bino nabwaka nabwaka neve ne yo. Papa. Nga nde toyaki boye tolongwaki na ndako toyaki mpo tosolola calmement na ndenge amati boye nao comprendre yango te chérie tu as dépassé les bornes meme ngai ya Therese afingi ngai mais na répondre ye te okosala bongo te. Papa, je te présente mes excuses. D'accord, d'accord, pas de souci. Soki na se comporter mabe, je vous garantis ça va plus se reproduire. Pas de souci. Mais il faut trouver une solution pour nga na oya kobengana bato na kati ya ndako oyo. Bien sûr, bien sûr. Alors, faut oyiba eloko moko nga na kolinga te yo oza na vacances oyo. Aza de sœur na yo. Yo kasi tout le monde azo sepela na yango non? Tante na yo Mazina Mudita. Tango nepesi information ya makambo nyonso oyo eza kopase. Bonjour, bonjour madame. Bonjour maman. Toi c'est qui? Moi je suis la femme de Tchite. Quoi? La première femme de Tchite. Mais papa, c'est maman alobaka azala na zemi wana zemi. C'est maman yanga munene te. Écoute, hey, regarde-moi bien. Naoya kobengana bino nyonso na kati ya ndako oyo, ok? Kate moza. Mais oyo eza bosoto papa, oyo eza bosoto. Ça c'est la malédiction. Eh, eh, yo. Yo. Bino na kati ya ndako. Eh, Mwamba. Mwamba. Raphaël. Dis, c'est quoi? Ah, papa, en tout cas, je suis dépassé. Mais tout à l'heure, Non, pas jusque-là. Ça, c'est oh, ils ont exagéré. Soit apaisé. Papa, tu m'as appris à se battre dans la vie. Aujourd'hui, ça, ça, mais comment grande sœur s'est comporter? Oh, ils ont sortant. Asala boni, asala boni, asaweyo. Eh, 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 pardon. Bekila na azanga na ndana botoki na nzoto. Bekila nzoto kofela mobali. Tala makambo. Akoki kozela te. Eh. Mwana moko pena ako comprendre te ndenge balobaka te. Mwasi ya monga aleki liboka ya mpoka na elengi boyokaka te. Eh, boni koya tika boye. Koya mimemisa na bolingo boye ali boni. Eh, ali nano na botutu ndenge ali wana. Eh, il faut avanda nano. Mais nayebi nana amela. Mwana wa ngai. Nakokomekisa mobali wana kasongo te. Mobali abatana problème te. Mosusu akopesa ngai kala nde yo. Aza mwana oyo oboti. Soki Bekili akufeli mobali, eza ba circonstances ya vie. Awa azwi mobali mosusu. Kasongo ye moko po alakisa bolingo oyo azwi ya sika azobenga ya kasi. Kasi azwi bolingo kasi afanda mpe kimia azali nakufa kuna ye so eza bolingo ya malamu. Ndenge kona akokamwa no eh. Papa alaka boye te. Mama nde azalaka boye te. Yango yo ali na posa ya mwana na ngai aresiri to ali na posa ya mwana na ngai azongaka nsima. Ngai nakosepela na mwana wana te mpo mwana na ngai fo azwa nanu temps nanu ya koyavandisa nanu atali nanu bavi na ye ndenge ekendi ekei ekei ekei. Nalingi ndenge wana te mpo ngai na mwasi ya botutu te, bana na ngai mpe kozala basi ya botutu te. Yo ozolinga Bekili atala nanu ba vie na ye. Omoni nini YouTube? Moi j'accepte que oyebi bien que mwana awuti na ba choc, awuti kokufela mobali. Quand même azui Kasongo oyo ako consoler ye. Papa eh, consolation yango akozala ndenge nini? Vraiment mobali balingi ye te. Mama Kasongo nga alingi ye te. Ozo mona ba etat mwana aza nango te. Yoka, Seke po na souci na ye te. Eloko bozo bosana. Willy Etoka, ya Willy Etoka ndenge abala mwasi na ye mama Jolie Etoka. Tala ebandaka ba complication boye. Wivine McQueen, Wivine McQueen na Londres. Ba Jackie Matudi, ba PSG ya Luwa. Basuka wapi? Na mabala te. Bongo yo moko nano ozowela kaka ya moninga, bongo yo moko. Bongo yo moko. Oyebi ngai nde nayali boye, eloko ekopesa ngai nde kanda eh, avenir ya mwana na ngai. Po mwana il faut akende esika malamu. Oyoki? Eyali te lokola ndenge eyali boye, lokola tui kasoki yango presse ya Congo, eh? Bato bakoki kovanda lisusu malamu te. Eh? Soki mama wana azolinga te, peut-être azokanisa ke lokola biso toza babola, bango baza na mbongo, nde tolingi to profiter na mbongo na bango. Mais boyeba ke bolingo ya bato, soki balingani si balingani. Ngai nde moto nabotaki mwana Yo yokaka soni, eh? Ngai nde nabotaki mwana oyo namema ye 9 mois. Oyoki papa? Yoka soni. Ngai nani asusi mwana na ngai. Mwana kitoko ye. Kitoko ye. Mabe papa, bongane mabe. Bando banda kolinga olingaka mibali ya kitambo, olingaka mibali ya kitambo, ni ngiringiri, ni bade, kaka kitambo. Soki olinga Dieu na mumbavu. Nde Watanabe. Pardon, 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 koloba nga te loba kuta moto okotisi bango na maloba. Kasi loba na français te. Obanda kotonga na Aloba na français. Tonga na français. Atongaki te, alobaki nde. Alobaki. Obeni makambo oyo eh. Vie de l'homme. Soki abandi kaka na français, kende na anglais. You too je n'aime. My name is. Oyebi ngai eloko nakoboya. Yaya mabe. Kala te. Eh, yo okokufa. Nga? Si. Nga? Yo okokufa mpo okomi mokolo. Po avenir ya mwana oyo lelo biso tokozala tokozala te. Ekoyala mabe. Maman, nayebi te soki ozo comprendre. Eh. Maman. Nako comprendre te. Olekaki mpe na nzela oyo nga nazo. Nalekaki na nzela na papa no alingaki ngai. Papa no alingaki ngai mpe baboti na ye balingaki ngai. Oyoki? Tala, omoni ndenge yali boye. Ndeko na ngai Blaise bazonga na Londres. Ayebi makambo oyo. Ekosala ye nkanda eh. Eh? Blaise de Sale na Paris ndenge moko. Olingaki mpe papa. Boni makambo mosusu papa banda akosala mpe obanda okanga motema. Parce que Herman et puis ekoma problème. Mpe kutu nakanisaki ye tosala ata ndambo toteka ata lopango oyo ndambo natindo na poto olukela ngai ata mondele mama po ye na teme ya mindele. Toza basi mibale. Aza mpe mwasi ti. Yesa memelo ata fiancé. Ah ok. Kokotisa makambo na ngai na kati. Pourquoi alors Kokotisa. Yoka nalingi mobali wana olinga mobali lokola Kasongo. Kolinga te parce que na niveau de na yo na Arrête. Moi je dis etant que papa, botika mwana na ngai ya mwasi asala vie na ye calmement. Awuti na ba choc, tango azwi moto azo se soulager, azo soulager. Comment on peut dire la français? Comment on peut dire la français? Okosilisa. Aza mokolo ayebi nini azosala. Continue ma fille. Beaucoup de fleurs. Merci papa. Maman, des fois des choses que tu fais. Et toi avec ton mari Kasso? Nalingaka mingi, nalingaka mingi. Olingaka te? Olingaka oyo, olingaka oyo, olingaka bana na ngai nyonso mamu. Nalingi nde avenir na avenir na yo ya ngene. Kutana na moto alingi yo mpe libota. Tokasi libala yaki kaka bato. Eh, tika, tika mabala nyonso ezalaka ba combat, tika ye. Na famille wana osololi na mama na bango. Nani nakele kobeta bango. Mpo na kokende kobeta nde mama wana na tata wana. Yo kobeta bato ya mbongo, bato batonda na mbongo ndenge wana. Bengelo jeep la police. Eh. Petit na nga osola faux nokoki ondi okoma te wa vrai jo wa vrai jo Nga amoni nga tobanda osala sikoyo affrontement ba momi. Wana lar te petit na nga mobola na decision te. Wana mwasi lokola Yvette olinga asala osala Yvette nini? Eh. Omoni nga ba momi balela nga na ndenge ya jeu te. Po bilo soki nga mona bukana na nga kaka. Mais il faut yeba pourquoi nga natika Yvette. Petit na nga mbendre. Surtout ngo benga nga mbendre yo nde yanki. Ouh nga na nokwa ndenge muke eh, na niveau zero petit na nga esprit ekemba. Oyo makambo so osala ndeti nga bina petit na Yvette. Ah, ba Yvette ba ya ba pasta. Ka deux jours. Ke osani? Na love. Esi ba lova yo. Ah? Ah? Oh, na love na la love. Tika distraction. En fait, Yvette, tu mona na boire avec. C'est parce que na na mwasi tanga moke plus vrai chérie. Mais yaka na ye. Oh. Na sukola petit na pie ba idéologie alali ata chez nga deux jours. Ya esi ebi ke non omo pesa kanda na mama omo loba. Nga pe okanda. Ah oui. So ya ozo mi benga Joe. Est-ce que comprendre vie nezo kende wapi? Âge na yo ozo kende wapi? Parce que na nga. Ah, omoni nga so nafungoli oyo te peti na ngai napesi esprit te moto osango wana te toyaka biso de bajo. Mais nana besoin, nana besoin. Bon en fait naboyi te ki Joe. Mais nana posa sala te mwa lifanto abenga nga. Oh nana mwana nga azalaka grand garçon petit na nga mokolo mona ondima te. Grand garçon chez mère ne. Tika biloko oloba. Eh, grand garçon ndenge amike te mokolo mona olingi. Akolinga pe ata mwasi no Yvette wana. Yaka na mona wa yo kuno ndoki. Tala ndoki na deni. Sérieux? So mona na comment ayebi te. Surprise. Mokolo sino ayene ka awa omona ye. So omona ah, wana. Tika tika tika. Yala va tout sola na pona vie. Et puis tala keba benga nga tonton Mara bakoyo benga nga ba Mara na linga yango na pekisa yo déjà tonton Mara. Mokosu baya koluka nga o Mara vanda ka te keba. Pardon bon Joe Mara po tosola bien ouais. Mais Joe Mara yoka pe conseil yaya naza leki na yo posa na nga eza ke na namona mwana soit disant ozoloba mwana wana sikoyo zemi yango ezalaka jour epa mwasi mwana na nga napesa mwasi zemi mwasi abota e aseki yaya raison toi tala vie na biso mibale eke wapi Joe Mara lelo sikoyo ba bien na yo parce que nga pe na osala vie na nga hier ba bien na yo Joe Mara. O comprendre te petit na nga o comprendre te okoma te mokolo o comprendre oyeba olela ya na yo olela Joe Mara fort lela Joe Mara fort petit na nga koma timba ya vie lifanso na nga aza oyo nyonso eza ya ye. Ya nde papa na mama baza te est ce que tokozonga mboka totuna nde biso eza bilakeli te kititi na biso bana. Parce que basa mama aboti nga vrai Joe boye ah tiens c'est. Ah, ya oza vrai chérie oya kitoko makasi ya eza na basi mosusu baoluka babeta bato ngo bakoma oyo ozali. Oh. Donc nakoma osepelisa. Oza mwasi fo nasepela na ah, yo te ko grande sœur na ngai. Yo te tika. Nzela ko s'il te plaît. Tika. Nga linga basi engambe. Tali mwasi mwasi athlète Yvette na kuna nosa ese ba jour ko balala bozolo balu. Nga kota Yvette te. Mutu aza aza luketi mike lokola mapango ya bandal. Nosa nini? Nga linga ba grosse molu petit na nga. Comprendre hein? Amoni mwasi ba luli eh wa momi ya Joma. Ekoma. Tellement aleli trop napekisi namonaki ah na na choix mosusu te ndenge amela beneke na shimoki bongo elongo sisi tu trouves que komela boye nde solution kuna ozopesa lisusu pasi kasongo tu es le maître du temps et des circonstances c'est pas le eza eza important te omelaka boye ti wapi? Ekili nasali mabe. Kasongo, tu vois, tu es un homme. Malgré bolingo eza te, euh, nazala toujours wana pembeni na yo. Mais, mais laissez-moi parler. Nini nalobi ya mabe? Hein? Je sais pas si naloba mabe. Tu vois, tozalaki na bolingo bolingo eza te, mais ça reste la famille. S'il te plaît. Bolingo eza te pourquoi? Bolingo eza su te mais etikali oh. famille. Na minute oyo papa déjà ke. Donc akobanda olela ti wapi? Aza mwana mobali. S'il faut pleurer, a garder yango na kati ole kolela boye. Comment te ke esali bien te? Yo za mwasi na ye, faut consoler ye bien. Olela ti wapi? Faut garder pasi na ye ou non? Bekili, nalobaka bolingo, omoni bolingo na bino Kasongo. Bongo so na posa nga na bitu tokufa. Bitu camarade ba yo nga camarade ya Kasongo. Façon Kasongo aleli papa. Namoni ke na esala pasi. Eza papa na ye Jimmy. Mais il faut amela bongo, tika amela bongo. Non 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 Jimmy, c'est déjà fini. Matanga c'est sili. Ce qu'il faut faire, net boy, tu n'as pas encore mangé, tu vois. Alie te mais azomela masanga. Quant à moi, toki oluka eloko moko ya olia mpo na ye parce qu'il est pas encore mangé. Parce que yo mpe noza bolie te. Komona yo atondi nga mpe na tondi. Bilobela. Non, c'est normal. Hein? Parce qu'on soit fort. Eza makambo oyo esi ekomi donc on n'a pas de choix, on y va. Oh. On y va, non? Vas-y. Peut-être. Avec doucement. Ok. Ouais, kota. Mama ye. Bonjour. Mama. Yvette, non, déposer mon wana zonga epa bino parce que elle m'a Naoki agence. Oh, malembe ko, malembe basola ba uke boye te. Etia uke na brutalité vraiment. Uke akomi pesi uke bêtement du Chérie, naoti agence nazwi mpe mbongo ngo te bayebisi ngai nake kaka. Sikoyo ye mpo anini fale mpo yo ntango ozwi mbongo to ye parce que rencontre na ngai no eza ke no mbongo na kati eza te ye mpo ani parce que présence na ngai esepelisi yo te. Non, fallait ezala comprendre na mbongo sikoyo ezi na mbongo te mbongo fallait nasala yango likambo. Problème te, lo epesa mosika te tokende na chambre. Ye marine excuse tokota na chambre te. Tala, problème nzela na pardon, kaya tonga tozwa na chambre. Non, osala chambre comment? Oui, bon esali yo bono. Non, s'il te plaît. Chérie, pesa ngai téléphone nasimbisa na defa mbongo eza avec intérêt. Wana tosala 17 heures. Mais mais code batini eza na kati ya téléphone na message. Bimisa ngo kasi nakoma na téléphone nanga. Ah chérie, tokende na chambre pardon. Te ya chambre te yo. Chambre te ko bébé. Te eza no sérieux makambo ozoloba. Nga kesimbisa oyo nga na olongwa sino tana oyo nakesimbisa oyo ngai. Ah, mais kowumela nde te, ko traîner te chérie. O comprendre te. Mwana olingo na opesa. Ozala ozala ngo boye koza boye mpo ani nango nalinga ye kaka bongo kaka bongo nalingi bongo. Tala nga nalingi na opesa mbongo na pio bolingo motuka mwa libanda. Olingo no kaka mingi te ezala kimia yo na olingi obula. Nazwa yo nasepelisa yango. Partir au bout du monde, chercher l'amour qui dort. Mama mbongo ya masanga. Zozele moto wana banda obenga ata masanga na ye ko yango. Yanga na za ebonga. Te il faut pesa mbongo ya masanga. Masanga ya zela pardon. Si wapi? Pardon yaya. Wana se il faut tika téléphone. Mpo nga na mère tosala ba compte ya masanga. Yakende. So nabenga yo ozwa mbongo. Ça va na question na ye to nazwi te na kokanga telefone. Nabenga na opesi mbongo okanga telefone tindeli. Tika pardon, pardon. Mukanya. Eh, soza na tike pardon, des fois tike na ambonga masanga bato balinga bakanga lipapa na te pona mbonga ndako ndenge tika bonga na ochange te poani. Eh, naza à le point, juste na point na bango. Ah? Wana ye te. Allô? Allô? Eh. Bonsoir. Barman! Barman! Ah. Barman! Change te. Osambusaka na ndenge nyonso ochange te. C'est fini, c'est fini. Nazwa mbongo. Epesi combien? 2000 francs. C'est bon. Mais tu es pourquoi on change tout Azolinga na esengo nyonso tozovanda nakanisi lokola mobali na ngai change makambo oyo osala ngai yango ce numéro ne passe pas. C'est fini, c'est fini. Allons-y. Allons-y à la maison. Ok. Ok. Peluta. Mama alobaki na nga na bala na bala na kumba ngambo niongo ya nani nafutaka oho esilaka te na bala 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 nzela oyo moto nyonso alelaka mokolo koyokanga Eh, chérie Mwamba Je suis là, je suis là bébé. Ah, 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 papa. Tala air papa. Je cherchais le cravate s'il te plaît. Nabosani place na Eh, tchaki. pardon, hein, bébé toswana te. Cravate nini olinga olatela nga? Je vais porter ça. Pardon, natielaki yo déjà nyonso nabongisaki. Zongisa oyo. Sala mambo nde ba papa kala ozalaka jeune. Ata obalaka avant. Takola chemise. Ah, mais franchement, oui. Je suis en retard, tu sais. Il est quelle heure? Déjà 8 heures. 8 heures 8h30. Ah. On doit manœuvre est bête. Mais il fallait me réveiller très tôt, non? C'est bon? Oui, c'est bon. Ok. Je prépare quoi? Lelo fana nde yango mosaka. Eh. Mission kauka, osangisi yango na. Zela chérie. Avant tu olia mosaka. To bandela yango esa lelo te. Sur les bandeaux te pardon. L'autre fois olambaki yango bien fort. Je tala, je laissais 300 dollars ya mbongo osengai nga mpona ba achat na ba biloko na mike mike. Ah ok, merci chérie. Natiki yango na Omoni hein, olobaki opesa te, ofinir na nini? Na opesa. Je n'ai pas le choix. Omoni okokaka no makambo te, ozala faible. Yango nayebisaki yo. Tu sais, tu es tout pour moi. Oui, je Ouais. t'aime. Pas plus que moi. Bébé, bon. Hey, pardon, attends. Naboyi na ba problème. Naboyi ba problème. Lobi ozongela ye nga 19 heures. Lelo 17 heures na na besoin ya mono. Ne t'en fais pas, ne t'en fais pas. Aujourd'hui, je vais rentrer à 15 heures. Ah. Bon, chérie, bye. Au revoir. Sois prudent, chérie. Oh, bonjour. Quelle coïncidence. Ah bon? Mais voilà. Anglais. C'est ça un homme. Il est très bien habillé, tu es responsable. Merci. Moi, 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 Viens, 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 moi, viens. moi, la vie d'un bon mariage. Viens, Chérie, viens viens. faire bisous. Tu es bien habillée. Oh, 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 oh. Ah! Qu'est-ce qu'il y a? Chérie, asserrer ma makasi. Viens, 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 mets-toi, mets-toi. Moi, je sors déjà. Tu m'as surpris très commenté comme ça, je pars déjà au travail. Nakotaki demande d'emploi moko boye efaki nazwa réponse lelo yango babengaki nga. Chérie, tu vois? Félicitations. Tu es maintenant un homme. Mais oui. Un homme doit se battre comme ça, il faut chercher. Il faut toquer partout. Bah, au fond, ouais, ouais. Ok. Ouais. Bon, on va parler. Mais soki na okuta na retour, on va parler. Ça va? Nandimi te okuta ngai pour 10 heures d'un Yeah, okay, Bon, okay. bonne journée. On va se voir. Chérie, bye. Je t'aime, mon amour. Jolani, aujourd'hui ou jamais. Demande na nayebisi oncle nakotisa epai na yo. Yo naposa résultat malamu Jolani, nalingaka yo. Donc je t'aime. Mon cœur t'aime. Yo. Mes cinq sens t'aiment. Yo. Tout de moi t'aime. Yo. Nga moninga no. Nga moninga no. Nga moninga no. Nga moninga no. Eh. Nga moninga na yo. Nga moninga na yo. Nga moninga na yo. Hein? Nga moninga na yo. S'il te plaît, arrête ça s'il te plaît. Jolani, nayebi bitumba te, nayebi bitumba te. Jolani, awa kuna alingaka yo Jolani. C'est par amour nde na ye awa. Jolani, nayebi lokola Eh, mobali. zela, zela na malembe. Ebele basi otumisi pa bino lokola orphelinat. Yo, nga moninga na yo. Tu me dois du respect. Nga na na mwasa oncle na yo. Na lokola mama na yo. Donc tu me dois du respect malgré je suis jeune. Basi ebele ebele ya kolinga na nzela omoni bango te. Ka ngai masuka. Surtout ndo tsasu makonda ndako na nga te. Jolani. Nzolani. Eza mbala. Loba nalingi yo na bolingo ya solo mama, bolingo ya Nzambe. Yelele, yelele. Oyebi nabenga ngo mama paradis. Nayebi te soki nanga mama paradis. Nabenga mama paradis parce que nyonso oyaka na paradis naretrouva yango mpa na yo. Alors nabenga ngo bongo parce que so naotala yo eloko naomona paradis na miroir. Bitu Nzambe acrea yo oyebi. Nzambe mna akela yo azwaka temps mpenza kosala yo. Donc heure moko so ofandisi nga Nzambe merci mpo asala yo mwasi kitoko. Bitu wa nzoto pete lokola pomme de terre batokisa. Eh eh eh, eh bitu pardon. Yango nga na yoko wana ofutaka na États-Unis. Est-ce que na bete DV loterie? Eh, na bete DV loterie. Et puis toi na grâce hein. Mpo na bavie na nga baa na États-Unis ya baprépare libala nga nao na al naoyebisa na Waldorf Astoria. Comprendre? Place impresse ya New York abayamaki na leza. Place image yango esalamaki. Parce que nga nao tozwi grâce wana bacongolais moko boye oh, mais nazoyebisa yo. Bacongolais moko boye tozwi grâce ya bana kuna naoyebisa yo. Nga na États-Unis. Kande na reva Liza Mado. Est-ce que place ya bala nde place nga na. Place tobala nga na. Suka na mariage. Obomanga. Mais naoyebisa yo. Suka elo elo esangaka mpasi mpona mwamba na aozala te. Mwamba ozala te. Naoyebisa yo. Ebi samba. Nalingaka yo makasi. Koleka nga te. Koleka nga te. Te nga aleki yo. Te nga alinga koleka. Nga aleki yo, nga alinga yo koleka yo. Mais namona yango mpenza te. Sikoyo mpona sala nini po comprendre nga Bintu nalingaka yo. Il faut ozalaka tout le temps pembeni na nga. Nalingaka na sentir chaleur na yo. Regarde-moi. Ntango otala nga bo ocomprendre que nalingaka yo mingi. Si je vois. Je t'aime beaucoup. Tu es tout. Mais na bolingo oyo nga naluka mwana litsombe bebe mo prématuré. Eh, yo sikoyo oprouve faut sigere nga comprendre kotika nga mosika na yo te ndenge naza pembeni na yo couple oyo esimba couple mo tokos couple esimba donc yo opesi shoko nga apesi pembe tobalani. Eh, puis bana babogar te na ba belle fille oyo mwana biso liboso komoni topesa ye bonbon. Oui, bonbon. Tisa papa. Bonbon ya Robert Pumbulu. Te bonbon, bonbon qui est bien. Yebisa maso bombelinga ngai nayoki mpe mingi bazali kokebisa. Papa, nga na obima déjà. Donc yo kutu moto andokanga nga makolo. Nga namoni oya te nga na bino na bima nde namoni yo na mosika to na bimi boye. Oui, eloko na ngai nayebisa yo, je ne comprends pas. Nabengisi frère Giovanni, on s'attendre qu'il apesa ngai réponse moko parce que elle m'a promis qu'il répondre ngai d'une manière vraiment azwa nano temps. Nazoyebisa ngai ke alingi ne ngai te, nazo comprendre te. Oh. Je ne sais pas soki amoni nini. Aboyi ne kaka? Oui, aboyi alingi te. Oh. Soki atrouve nini ya mabe mpa na ngai, je ne sais pas, je sais pas vraiment. Alors Mais que Fela na nalingi- problème ndomba tosala boye kokondane na Efela te. Moi Efela nayeba te soki aza na problème spirituel to ndeni. Efela aza mutu, azalaki mutu moko koka obala avant ngai. Obala? Oui, nabala. Ebongo alliance ekeo. Alliance na ngai ko mokie. Kutu mobali na ngai lelo na tongo toswani makasi na ndozwa ntango kezwa yango te, yango naoke na bijouterie na kezwa yango. Efela azalaki mutu moko koka obala avant ngai. Zolani, vraiment zwa ya temps ya koswana Efela. Omoni Efela depuis premier jour namona ye motema na ngai ezala na kimia te. Ngo. Vraiment aza mwasi ya ba rêve na ngai. Mawa. Nalingaka ye makasi. Eh. Vraiment Sola nayebisa ye ke Soleil alingaka ye. Nalingaka ye vraiment pour du vrai. Nalingaka ye ya solo. Mais Efela il fallait même pas répondre nga bongo faut voir nayoki soni. Bon, ya ndomba. Tosali boye, nabengi yo yaya, na respect pas moi mobali. C'est pas grave, c'est pas grave. Tosali boye, na osola na Efela. Efela camarade na ngai. Il faut abala. Wana mpenza na oloba il faut parce que na conjuguer verbe falloir. Nazo ko obliger il faut abala po âge ezokende. Na osola na ye na convaincre ye. Nayebi kozwa suite eza favorable. Merci, merci. Papa, nga na welisi te. Na welisi bon aller. Eh! Merci. Nasimi mobala bato na mesana. Non, ça ne dérange pas. Mobala camarade na ngai na ngai problème te. Merci. Nazali na besoin ya solo no moke mama. Sanoki na obima. Pusana te. Boye bosona bana bato ya mbongo te ndenge nini? Nga naoke na agence na nga naozwa biloko seye masamba ba bijoux l'homme noir dans l'océan. Oyo esindeli nga bayo okanga agence sans zala zala bref. Oyo excuse nga mama. Komona nga Bukasa. Navandi na face na bino awa. Ok. Mama esali 4 fois nazozwa rapport ya mwana na yo nazo se réserver parce que toza quartier moko mais namoni ekomi annexe vraiment soki na bino agir na ndenge na ngai ezala mabe. Yo wana po atite te mais mpo na nga soki ngai tite mpenza ndenge nga nakolaka nabeti yo kaka mbala moko nakotumbolo te. Te mère azotumbola te azofina mwana biso mabe chaque fois soki aye kosomba mapa mosala nafinaka mwana biso mabe la fille a 14 ans. Mwana bino te yo oza ya na ye te yo okofina mwana no mabele te tite moto akofina mpo ya mobali. Mama na age ya mwana biso tite afine mabele so na porte plainte obiki bakokanga ye c'est du viol. Mama soki na epa na yo parce que te limbisa s'il vous plaît mama eza parce que na na respect na bino. Nabenga tite abeta yo te mama. Tite yo oza na po ya tite nabenga tite abeta tite mwana bino libeni aza bakofina. Mais soki acontinue akomona. Yo olingi babuka ndako na bino lelo? Napesaka papa papa na biso, napeselaka papa papa luka pasi nyama luka nzala soki kosenga mitoto mosusu babwakaka. Ndakisa bamama oyo abota mwana se moko akomisi ye neti nzambe, ata mwana wana asali mabe, batante ba oncle na ye babeti to bagangeli ye, mama na ye asiliki, botikelanga liso na nga. Ya nini? Nana toka mbote ti. Ah, ya nini ko? Boni boye ma nanga camarade na yo te. Moni nga na na tuka poza camarade na yo. Donc na bimie mpo na biso mpo na luka crédit na coin yo temisa nga na ngambu ya Therese. Nga na moninga na yo. Nga za camarade na yo te. Question nango pose nga. Age ekele te. Eh. Mono normal. Nzola ni eh age ekele. Otalisa nga nakomi nde mobange. Nzete nzola. O te. Natika makambo wana nini? Natelemela nini? Natelemela makambo oloba na nga ti. Oh, est-ce que nzola nizela na soki yo bala, est-ce que c'est obligatoire nga pe fona bala? Zela. Nzela nzela toya boye na expliquer o comprendre nga te. Efela, o trouve yango normal nga na bala nazala na camarade ya bala te. Innocent Mbola, mobali ya Sandrine Mbola ya Londres, abengaki nga jour wana nabi na nga oh yo na Efela ti lelo bozalaka ba camarade. Tozala oui, a na raison, abi tozala camarade ya marie. Te, zela nga nzolani. Nga na ba raison na nga moko personnel oyo etikala esalaki nga ti lelo nazala na nga boye. Eya nango te kozanga mobali toyoka totambola na bato babengaka na nzela te. Oui, nga na mona yango bato balingaka yo. Siko eloko nini yango esalaka yo? Mais eza posa nzolani omoni nga nde na boye. Eh? Nga na ba raison na nga oyo esalaki nabala. Kobala eza kobala te ya libela yoka. Nzolani nabala na nga. Nga na nga na temps na nga molai na obala. Yoka papa, yoka mama. Okobala kaya ya age ezokende. Efela na na souci na yo omona na yo nayebi nayebi zela nzolani. Omoni nga nde na boye. Excusez nga wa camarade na nga nayebisa yo. Nga soki lelo na osala choix ya libala donc faut nazwa temps ya ko reflechir. Ndakisa ba parents misusu. Nga na mama na boti mobali na bino. Bino nyonso lokola bawana bazemi ya mwana ngai naozala bakoko na nga. Bozala bomoko. Boyokana bolingana. Lokola copine ya mwasi ya liboso mpe aza yaya na bino faut bopesaka respect ebele. A lokola nde tokutana bokutana mabala babi oyo mama kulutu ba respectaka ye bapesaki ba honneur ebele. Soki bino bozoswana bandoki oyo bana kati ya ndako wana balingaka nga mwana nga te baokela biso motema mabe baokela nga zuwa bino mo boswana bandoseka biso surtout mama na nga moseka namona bamama bongo ana mama mwa motema mabe makasi me nga nalingi bino nayebi ke bazemi ezala na bacaprice na yango nayebi ke ezemi ezala na babisenga na yango moto akozala na mposa eloko ozala na mposa eloko bokanga soni te wana mwa mposa brochette mwa mposa taba mwa mposa ngulu mwa mposa nini oyebisi nga na pio mbongo papa na ngai na mbongo ngai na ye héritière mama eloko nga na oloba na na mposa respect po bisenga tobanda na tite bango bazala te eh. Nalanga mokolo me nakobota bango te fo batyanga na place na yango naoboya eloko wana sikoyo ya sikoyo mokolo mokolo olinga bongo mpe nga nabengi bino po bosolo te naobota te yoka yo yo mwana moke so obimi kaka na mobali oyo abimi na ye okomi kaka age moko kaka age moko towelaka eloko moko biso mbale Nga mpe nakoki na ye. Sikoyo boloba mpo nga mama mokolo avandisi bino mpo nateya bino bino boswana boswana bombanda na bino na miso bana eloko bino nde boa boye bota na famille ya pasi bolanda mwana ngai mwana eloko te mwana ngai ndenge azala kolala nzela te mpo ndenge aza aza badegole mata na kati ya londres batindelaka esemba semba babiju l'homme nord dans l'océan na kati ya londres batindelaka ye papa na ngai mosudeta aa nango apesaka ye tala nayoka te na ndako wana boswaneli ti te nayoka te boswanisi petite sœur na nga bozala bomoko me moto amanke yo manke ye moto ya ndako mpe yo so boso boa bambanda te boa bambanda wi mpona opesa bino conseil bolingo oyoka te yango te tokumbana soki asema olingi tokumbana mpo obi bolingo eza te bamanke bamanke ngai na mama kolo bakende batikela bana mike sika nayebisi yo eh, o oh, santa tokotombe na tite bisika bobanda bozala te moninga bozwa ta mpo bokoma lokwa nga lelo nalobi te Pasika babengana epa na bino na oyoki wana esika okete yango nde otingama tite nga na ozongana nde mona yo te mipesa nde respect nga mokana na mwa mokie bino te biso towele eloko moko tata mobali moto miso so génération moko okinamisa bino bino nde bokende botika nga parce que bisika tobanda na ye bozala te mabota na nga bino te eloko nga nabenge bino Boyokana, boyokana. Oyo aboya akoswanisa moninga nga na kobengana ye. Esili na kotala basu te. Nga moko mama ya tite, nga moko nde nayambi bino soki nga nabwaki bango bafanda wana te. Oyo aswanisa moninga nabengani ye, esili moto aloba yoka ata fio lisusu te a sika boye. Na motama ya mesana. Yoko oyebi te ke zemi epesa maladi ya mingi. Okokomela te na nini pasi masiko malili. Jusqu'à quand oyebisa ngo na coin coin yango eza combien de secondes okoma ti na coin te oza na coin te nase nase presque 10 minutes awa coin yango ekozwa combien de minutes hein c'est bon na nake na ngai franchement nakei napesi yo 2 minutes s'il te plaît omela te naza ntango perdre awa te Oza kimi oza agite boye ndeni. Awumela to ngase combien de minutes? Naza makambo ebele akosala te. Awumela ne kani tovandi mabe. Mabe te mais naza makambo ebele mpe nasala. Pardon tema na. Niongo ya nani na. bazongisa te. Nga na change. Ah, tika boni boye ko bakumisa. Na pe mkondaka kwetu. Tina poso yetola nzoto moto ya nzoto na. Ndumba ni mata miso. Bosa mwasi na moko. Nini mwasi na? Eh, zela zela na pardon yaya. Pardon kobeta bati lelo. Pardon, kobeta. Nabetelo Zela. Oyo elobela yo eloko te. Oh, je m'en fous. Hein? Eh, Chite, eh, eh, alingaka boye te. Ah, Chite, alingaka boye te. Ah, so akuti onta osilika te. Ah. Nde naoseka boye mabe. Ah, Chite, kobetaka te ko. Te, ah, nabeta kwa ndenge makasi na mabeta. Ninga mpe ndako na ye. Ah, te, ah, te, ah, te. Omoni moi lokola etikaka te kongala na sa mokili, nga mpe motema na nga etikaka te kolinga yo. Nakolingaka yo kaka jour. Tala, omoni ndeke bapesi mapapu mpo na pumbwa, nga na bapesi nga motema mpo na kolinga kaka. Ça va, hein? Olingela ngo nini? Me nalinga ye kandi aza bona mwindu na ye na badine. Mobali aza nga aspect. Eh, aza na ye bien. Papa chéri aloba hein. C'est la taille, l'élégance et les moyens qui fait l'homme. Ta ba vrai ta ba taille. Ngoye moto alokola boudin rouge. Mais ngoye oleki na oti. Omaya faux jot. Mais abupia. Eh, ça ouvre petit na ngai. Okimani za play. Eh, ya Marina, oza lesbienne? Tonton Mara ya Marina te. Et puis na Adjo. Mon Dieu. Na ngai. Eh, Bébé. Ti chez rempart. Ya Marina oni? Omoni. Elona elona sika eza. Tafa te fana fana. Chérie. Ah fana na mpe Yvette fana. Ya Marina ebandi nini? Zongisa na fana fana te Yvette. Nasala ngai eloko te. Ah fana nzwe. Ebandi nini boko? Yokanga pardon. Ebandi nini bofandi otina mwasi na likolo. Lona malongo eza nga pardon. Nasala ngai eloko te kasi nakende ngai pardon. Akoti bo ashenga. O comprendre? So moyen te bobimi boke. Na besoin ota mi ota te. Sia. Loli nga na olanda. Yo bango nga na remorka kasi na olanda mina. Faux petit. Yo ngo manque bosa mwasi na. Ongo manque bosa mwasi na. Na beto bambata. Na beto bambata. Baka fwana ninge. Na so pena ke ko. Osali nini? Soki olingi kaka Sois vrai. Osaka na nga. Suza ba jeux sala na sala epa bato mosusu eh, non epa epa Yvette pardon. Omona basi na linga faux petit mwasi amukuse mona. Yvette bébé Yvette. N'importe quoi. Ozwa ye. S'il te plaît. Ah. Ça va? Obengi ye te? Non, fait tokutana ne awa. Aza te? Abimaki. Comment ça? Bon, d'accord, pas grave. Mais la place tokomonana na ye. Ok. D'accord. Euh, otali petit chite. Napesa no mbote. Pesi mbote to ndoto na question. Ah oui, c'est Chite. Neve ya Mwamba. Ok, j'attends. Ayokaka ye. Oyo, oyebi te. Ok, pas grave. Oyebi- Nakosa yeba ye nzongo. Sama. Nasani nasani nakanga porte liboso liboso nakanga porte nzo eza mokoloko mais ntango momi toyoki nga na zawa moto azalaki te toya biso mbale awa tokosaka bolingo il faut ebokanga mpo so na koti na nini na ndesi na nani epa nani epa jeune auti okota. Oyebi bien que papa aza susu te, natika eka na yo et alors yo yango oza nyonso mpo na nga, oza mobali na nga, oza papa na nga. Ah bah oui. Nde papa na bino akufi boye yo nde okomi mobali na nga ti papa. Ah Herman. Na mais maman bisanga tosala ngo ya kobatama no. Oza mobali na nga. Te. Oza papa na nga. Oza mwana na nga, oza tout wana à la fois. Et du coup ozo jouer rôle munene na vie na nga oyo ekoki ko permettre yo jamais ko decevoir nga na vie na nga. Bébé. Maman, je t'aime beaucoup. Hein. Pas plus que moi, mon fils chéri. Mais une chose, kobenga nga sous maman te, benga nga Suzy. Oh. Ah ben oui, bato baomesana na bango nango. Et puis bango mo bayebi ndenge nini nga nabokolela yo donc ata okomobenga yango nga Suzy, batrouve yango normal. Faut tolonga na ndako. Mpo nini? Mpo ozomona image ya papa? Bien sûr, donc nakoka te. Mais yo remplaça ye te. Donc jusque là, parce que ozo comprendre nanu te que oso remplaça ye valablement. Non. Yango ozo continuer komona mona ye. Ah ben oui.